moto atikali na ndako afandi na ye ezo yebisa ye eloko te. Et pourtant en dehors ya prière na parole de Dieu moto akoki kolonga te. Soki batei yo te lobiko ekoya te. Soki batei basambeli yo te lobiko ekoya te. Boye banzambe batei batangisa yo nzambe. C'est pourquoi Israël soki ata otangi na temps ya Gédéon bazolo bana chapitre 6 ya Juge balobi ke Israël tango asalaka makambo oyo esepeli sa nzambe te. Israël azalaki soki aloni banguna na ye baye basali nini baye bapikoli biloko na ye wana baye babuki yango bake nango. Soki nzambe atiki yo, soki nzambe abwakisi yo, ata okoti bandako anganga ozwa libala okozwa yango te. Soki nzambe abwakisi yo, mibali oyo basepelaka kotia mwasi na ndako kozwa charge na ye, yo bakobanda koluka yo pona kimakangu seulement. Esprit ya libala ekozala te. Ça veut dire que makambo ezalaki kosalema na Israël parce que Israël a perdu eloko ya mutuya. Eloko ya mutuya o epesaka biso valeur, c'est la parole de Dieu. Eloko ya mutuya o epesaka biso valeur, c'est la vie de prière. Eloko ya mutuya o epesaka biso valeur, c'est la crainte de Dieu. Israël baboto lié eloko ezalaki kosala makasi na ye monguna Satan aye asali ye mowumbu. Zamba zolaka ye na monoko ya Esaïe adolobake nga na kopema te na kotikala kimia te pona bolingo na yo kino lobiko na yo ekoya. Je te dis que nga nazotatola ke les 4 samedi oyo échanger makambo ebele. Amen. Kono nzamba pambola biso. Amen. Nzamba pambola biso. Amen. C'est-à-dire que image ya église oyo échanger déjà. Amen. Kono nzamba pambola biso. Amen. Nzambe azomimonisa makasi. Makambo ezalaki impossible devant les hommes est comme possible devant Dieu. Pona bolingo nzamba lobike na kotika la kimia te kino lisikwa na yo lobiko na yo ekopela lokola lolemo ya moto. Je te dis que lobiko na yo lelo ekopela comme un flambeau. Ça doit s'allumer comme un flambeau. Amen. Et pourtant lobiko oye pelaka lokola flambeau, c'est au jour de la Pentecôte. Les jours de la Pentecôte, les jours de l'effusion du Saint-Esprit, balobi que tout à coup, hein, dans Acte chapitre 2, dans Acte chapitre 2, bazola kisabiso lobiko oyo ezo salime lokola flambeau. Lobiko ekoya te soki Saint-Esprit ayete. Po lobiko ekota na bomo na yo Saint-Esprit faut akota. Amen. Les jours de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans les lieux, dans les mêmes lieux. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent séparées les unes des autres et se posèrent sur chacun d'eux. Kolonzambe apambola yo. Mokolo ya Pentecôte omoni eloko esalami. Lobiko soki ezoya. Lobiko ezalaka na mopepe. Mopepe wana ebenganaka mabe na kati ya moto.
ebenganaka biloko ebebisaka parce que mopepe ezalaka ange. Amen. Kolonzamba pambola biso. Le vent c'est un ange. Psaume 104 ezolobake, il fait de ses anges les vents et de ses serviteurs les flammes de feu. Mokolo ya Pentecôte bazola kisabiso pe forme ndenge lobiko ekomelaka mutu. Lobiko eyaka esalaka mwa bruit moko boye. Lobiko eyaka ebetaka efulaka mopepe. Lobiko eyaka epelaka lokola lolemo ya moto. Na bomo ina yo lelo nazoloba lobiko epela lokola un flambeau de feu au nom de Jésus-Christ. Amen. Eloko wana ekokisama mokolo nini? Mokolo ya Pentecôte. Lolenge moko oyo esalema mokolo ya Pentecôte après enlèvement. Lobiko wana ekozongela Israël. Israël est délaissé, ako changer kombo, ako zala lisusu motoyo abwaki samate, ako koma motoyo nzambe akenda kosikola. Mais pona biso lelo nazoye bisayo ke situation ozalaki kotambola nango ezo bongate ata osali nko osali te titesse olobi makambo na ngai ezo tambola naza bien mais ozalaka na bololo na motema. Mais lelo bazo promettre yo ke et l'on t'appellera des nouveaux noms. Lelo kozwa kombo ya sika. Amen. Yesu azolobake, je ne vous appellerai plus esclave parce que l'esclave ne connaît pas ce que fait son maître. Mais je vous appellerai qui? Mes amis. Kolonzamba pambola yo. Ozali susu moumbu te. Aujourd'hui tu es ami de Dieu. Amen. Aujourd'hui tu es celui que Dieu aime. Amen. Oza moto yo nzamba lingi. Nzamba lingi yo na motema na yo nyonso. Amen. Nzamba lingi yo ata bato balobi ke ozali moumbu me nzambe azobenga yo ke ozali mosomi. Amen. Tu n'es plus esclave. Toye poto tatola ke yo ozali lisusu moumbu ya famille na yo te. Ozali lisusu moumbu ya Satan te. Ozali lisusu moumbu ya bikolo na bino te. Ozali lisusu moto ya boloko te. Melelo okomi mosomi. Okomi moto oyo aza moninga ya Nzambe. Et vous savez bien que moninga ya Nzambe azalaka Abraham. Amen. Abraham c'est la foi. Ndenge ozawana kombo na yo ya mokolo mwalelo ezo changer. Amen. Si tu étais chômeur, Nzambe coûte que coûte balobi ke votre salut paraîtra comme de l'aurore. Aurore ezalaka nini? C'est la lumière du matin. Entre la fin de la nuit et le début de la journée. Ezana lumière moko emonanaka. Lumière oyo bazolaka bazoloba ke lobiko na yo ekoya lokola mpole wana. Mpole ya Nzambe elata yo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Esther azalaki moumbu. Na Babylone bakendeki na ye ba emporte ye. Mais na Babylone bisika azalaki Nzambe akotisa orgueil na mwasi moko bazo benga Vasti. Na doye bisayo ke Nzambe aza capable ya kokotisa
kozanga botosi na kati ya mwasi moko epi azwi mwana na ye azongisi na libala wana parce que Vasti asala tetutesse aboya kotosa feti ya mokonzi ake kosala ya ye feti mais mbindo oyo ekanga Vasti c'était uniquement que Esther aya kozwa kombo ya reine. Lelo bakobenga yo Esther moumbu na kati ya Babylone te. Aujourd'hui on doit t'appeler Esther la reine. Amen. C'est ça kombo ya sika. Nzamba bongo la kamakambo ya mutu. David azalaki derrière le troupeau. Nzamba kaniseliye ba yepo ba sopela mokonzi mafuta na ndako ya Isaïe. Ba grand frère na ye nyonso bazalaki sur place. Nzamba pona bango te. Mais bakenda koluka moto azalaki derrière le bœuf, derrière les troupeaux. On dit que moto wana bake koluka ye tango tata na yazo pesa témoignage azolo bake bana na ngai ya mibali nyonso nde baona abimisi. Abimisi ti 7. Amen. Amen. 7 mususu ezalaka imperfection hein. Ba 7 nyonso ezalaka ka perfection te. 7 ya Babylone ezalaki basi belle de figure mais baza 7 mokonzi apona na kati ya 7 te mais mokonzi ayaka kopona 8e qui était Esther. Na Esaïe 4:1 balobi que 7 femmes saisiront un homme. Balobi que tozo milesa tozo milatisa kasi yo ndima olongola soni na biso tome makaka kombo na yo. Wana eza les femmes oyo bazali chiffre 7 oyo ya imperfection. Mais Esther na kati ya Babylone balobi ke ba sélectionnaki ye na appartement meilleur na ou 7 autres filles ya Babylone ye akomaki lokola 8e. Ba ye kopona Esther 8e parce qu'elle est fille de l'éternité. C'est de la même manière que bapona David comme 8e oyo azalaki na zamba oyo azalaki derrière les troupeaux mokolo wana koma mokonzi. Laisse-moi te dire que tel que tu es là ozali pe mokonzi parce que tu es dans le royaume du Seigneur Jésus-Christ. Kombo na yo ya libabe ekwe ya na kombo na Yesu Kristo. Kombo na yo ya blocage ekwe ya na kombo na Yesu Kristo. Amen. Bandoto ya mabe ba cauchemar ekwe ya na kombo na Yesu Kristo. Amen. Nazolo bake basi ya aventure bayela yo liboso na yo te. Basi yo ba baby selaka mibali avenir na bango. Mobali apesi dot apesi makambo nyonso mais mwasi atikali kobimana mibali mususu. Abebisi même réputation ya mobali, abebisi même réputation ya libota esali bien te. Mwasi wana akomela yo na nzela na yo te. Amen. Ezala mibali mususu oyo bayaka po babebisela mwana mwasi vi na ye. Aye seulement asakana na nzoto na yo mais azali na mokano ya kozwa yo en charge te alingi yo te. Nazoloba mibali wana bayana liboso na yo te. Kombo na yo eza kombo ya nkembo ya Nzambe. Amen. Kobanda lelo banda kotatola ke le mois d'avril eza mois ya supériorité na ngai. Le mois d'avril eza la mois oyo ba voyage oyo ekangama efongwama mpona yo. Amen. Mois d'avril ezala ya misolo oyo etambolaka te etambola. Mois d'avril soki ozalaki kofandela bato na ndako, ozalaki kofandela bato atako ozolala na basalon na bango, ozalaki peut-être ozoleki Satan hein? Ozala na position na vie te. Je te dis que les mois d'avril Nzamba pesa yo kombo mususu
Zamba pesa yo stabilité, Zamba pesa yo ba misolo pour que vie na yo ezala rétabli. Amen. Kaka na lolenge wana tozokende kosambela Nzambe. Nous prions au nom du Seigneur Jésus-Christ. Totondi éternel Dieu des armées. Je t'élève Seigneur Dieu. Je t'élève Dieu de toute capacité. Je t'élève les dieux de capacité. Nazali susu moumbu te. Nazali susu libabede.